la famille, shalom, shalom, bon dimanche. Et ngaila mosika nyonso mozwanga leza vraiment c'est Marie Grâce. Babone nanga Marie Grâce Taylor baebinga. Le mois elenga eyenga tozo kende église yango na partager moi. Et le mois a déposé na motema nanga. Nzambe vraiment batela biso, batela bino, vous s'abonner vraiment massivement na Time of Grace. Time of Grace c'est quand on a na chanza Marie Grâce Taylor. Vous s'abonner ebele nzambe ozanga te ko pambola bino. Tout le monde na kala na okende église ngena partager ka elo moko. Pourtant tozali vraiment za temps ya makambo ebele moi ezali banda na batami. Tant tozali eza vraiment temps tolali tolamu mo la kam tozaki bien changer. Olelo la muko mo la kam ta changer na kaboui dans les films tout le monde a changé comportement envers yo, a changé attitude envers yo. Au moins comme mi tout ça mais nazep ça mutu moko boy so mi tout ça ma comme tout ça na hotel. Au moins ni mokila nzambe na minute tozali. Ça l'a déjà prête na nyonso tout comme tout ça maté. Ça non prête na nyonso tout. Comme tout ça maté mutolala olala to la muko na changer te. Si vous voulez que vous ayez une carte à monter, mais vous avez une place spéciale. Parce qu'il faut que vous fassiez un bango, vous avez une place. Vous avez une bande à monter. Pour vous avez un béton choc. Vous avez une bande à monter. Vous avez un choc. Mais c'est un choc. Vous avez déjà une bande. Parce que si vous avez une carte à monter, vous avez un choc. Et après, vous avez un choc. Donc, vous avez pris dans l'air, surtout dans Zéla. Pourquoi vous avez une Bible Zoroba? Ça penda prudent le quoi nyoka dans son remarqué que logo mo ba chanter azala kata motema bimisa mbango tiaka libanda motema azala libanda motenga yenga ka libanda motema ne frère Patrice ayemba talanga lelo na komi ko yenga na libanda ya lola ndenge nini yobosa ninga akomi ka libanda motema botika lika bongo omoni parce que mingi faut bondela pona parce que là ozo bondela pona nzambe ndo révéler ba plan na ando révéler makambo so moli comme soit beti boy vous comprendre après que bon kambo salaki nde boye siko moi siko no so sepela nzambe bombela ba telo côté obi que so ozanda yo motema polele deti ba biso ba motema ba naïve ba naïveté les katema ba ku les kana vie et comme ça biso ba blessé de guerre na bonzambe nzamba soigner motema moto comme otala ranyo sur la miss ntasa la mabasa malamu otala ka la miss là oyeka pa nzambe bondeli et s'il reste otikeli nzambe na pamboli mosala nzambe papa dalo abi ya makamususu ya papa Roland dalo ya papa apporte dalo abi ya makamususu kozete ba betelo maboko kozete mutandimo po mutandima ne mutazate surtout mutamoki andimo te ato salele ndenge nyoso ekoma na tamoko abos dollar abosa na ko abosani bozaki mibale boko misato a changer le yo pour ka influencer moko na aye na place bozala ki na groupe na bino alors ce que bata bongo loka sala kala papa dalo alobi konyoko mana yo te mo fosa lokwa nzambe osali makambo na yo olobi c'est bon obi Saint-Esprit nzamba zaki na Saint-Esprit na Jésus-Christ. Mais là, la Bible est sur la demande ça moki soit si atali ngwa sepeli na ngwa beza malam. Akenda tu na Yesu takenda potu na Saint-Esprit. Le sel eloko akenda aloba to sala mutu na image na biso. Le sel nyonso sana sa moyo. Ye mo so sala si sa beza to kwa eloko bien. So faut comme na eloko na place ya bongo. Et au sale eloko et comme eloko bien. Au comique non eloko eza bien na moni mo voisin na eloko eza bien bandima te etali yo te etali yo te sko mingi faut landa pe bato ba choix na vie bazo ba ku na vie ba mona ba film na vie et ça lo siko bien au moins pe bato musupenda makambo ekomela ki omoni faut to landa ba chemin bato yo bazo ba problème na vie ba choix ponini pour leur oyeba ndeni na osala en tout cas lobi nazaki béni na maté ya papa dalo nzamba pambola donc livre na eza na Amazon
donc lelo dimanche là na osonga ka elo liboso donc mwana nga o livre na otanga yango wana livre na otanga yango wana sortir livre na oyedenga mate oteyaki na lobi nazaki déranger mais mate wana esalinga lisusu yakipaka kokolo eza lango mpe lisumu ebeta no kara ya malamu surtout so oyebi nzambe alobi na yo esili loba te soki alobi esili babaluka bajido etali yo te yobondela kaka esili yozalaka yo me keba na shok bimisa mbango tiaka libanda motema mpo ozwa shok te mpo mokili ya nzambe tolingaka mi koshoke bato omoni adam na eve te bashoka nzambe mpo nature na biso ya bato ezalaka nature prête mpona kosala rébellion mpona kosala mabe prête mpona ngo mama na ngai ye tala nga na temi na bastop basetelemaka te omoni makambo chauffeur akootelema pe te natangaki te nzambe na nga basetelema wana te donc na raté déjà 2 bases po esangaka retard na église te en plus fe tokoma retard te bon yango na banda oloba yango wana donc nzambe apambola biso komi nyokwamaka na yo te ezalaka prête na baku nyonso parce que mokili esalama na baku na bashoka preuve ane yi nzambe ye moko azwaki choc epa excuse me please azwaki choc epa ya eve na adam na eve donc esika eza te bajeton elembisako te bajeton na bacritique yango esalaka biso merci papa dalo alobi bacritique yango nde esalaka motu akola yango nde esalaka motu ayeba ayekola bajeton na bacritique konyokwama na te kose justifie konyokwama na te nyokola o te bajeton na bacritique wana yango nde esala yo okola yango nde esala yo opusa na supe pembeni na nzambe yango nde osala yo ozala bien koboya yango te koboya bato ebele bakoma oboya bacritique bacritique nde esala bato esalaka biso to oyeba ochange esalaka biso tokola esalaka biso to esalaka makambo ebele bacritique na bavi na biso bajeton na babivi na biso esalaka bien bajeton esalaka bien omwa moto baprépare mpenza bi nazoya kolobela ye ntango oyoki bongo yosko fo sepelaka oseki opusani pembeni na nzambe oprie yosko osala bongo te yo niati yango kara osali oyo nzambe aoloba na yo ye sikoyo ndo concentre nekala bajeton na bacritique scolaire ye azoconcentre na bajeton na bacritique yo ozomata na yo omoni yo ozomata na yo ozotala no nzambe soki obandi koconcentre na bajeton na bacritique keba okosama lokola jeune prophète jeune prophète ndenge akosamaka epa vie prophète nzambe apambola biso na rate na nga babis nzambe apambola biso wana ezalaki sœur Marie Grâce moi eleki makasi sœur Marie Grâce bobosana kosabone te na Marie Grâce Taylor bobosana te Marie Grâce Taylor bobosana te barouge bajogi na biso ya rouge ezoya botungisinga te me bumelaka pe te barouge yango esili toko na komande mo ebele boboza mpe ebele po bosengaki donc bosabone na Marie Grâce Taylor boke mpe so kosabone na time pardon na MG Star Boutique kuna bomona banini na bajogging na biso ezoya kala te donc c'est ça quoi napesi mbote na nga napesi mbote na nga na ya dodo na Caningtown na ndira Caningtown ya dodo oyo eza bavangu oyo eza bavangu ya dodo ozwango ya bien
eza bavangu eya nango mpe lisumu te okoma oluka koleka saint esprit naki mosantu me ezosimba te donc aza saint esprit yeka moto aza mosantu koleka mosantu nyonso to alors bizu eyenga elamu nzambe apambola bino apambola Angleterre apambola Queen Elizabeth nzambe apambolelanga RDC apambola président Fatima Mama Denise tomonani na Marie Grace Taylor ya bino yeyo sister Marie Grace Taylor. God bless. Bye.